na bino yeyo. Tasi de Bundes. Tasi de Bundes. Tasi de Bundes. Tasi de makambo papa mama bosabone na chaîne ya Tasi de Bundes. Allez makambo ya de papa mama bo activer la cloche de notification obozanga ke ba nouvelle. Tasi de Bundes. Tasi de Bundes. Tasi de Bundes. Tasi de Bundes. Bye bye te na chaîne Tasi de Bundes. Bazanga ne makambo ya de et pas Tasi okokuta na kose ya de ya bolingo okoyeba makambo ebele otika koyeba te yango bopartage bolaike mpe bosabone massivement na chaîne ya Tasi de Bundes. Tasi de Bundes. Oya bosabone. Bapaster, bapapa, bamama, baser à Christ, bataki na de foya kosavoir makambo te epa Tasi. Tasi de Bundes. Oya bosabone. Tasi. Na ba oyanga ba obalingaka ngai. Mbote ya bino yeyo Tasi de Bundes na bino ya liboso na bino poto solola nde bo mesana kaka komona ngande na yaka ya bino soka yaka poto solola na yaka pona osala ba jete na yaka to solola ngai pa na ngi koma nango famille eza nango susteke o na ye soki na sala émission ya soki lokwa na RTNC mais na yende to solola nde kaka ezaka en famille to solola en famille po biso bato oyo tolingaka na biso kosolola en famille toyaka pena ba oyo ensemble balingaka tosolola en famille tosanganaka tosalisanga na biso pona tosolola po basololaka kaka yesu kutu mwana nzambe asalaka mokili na ye na liloba ebongo biso bakelamo na ye pona nini te tosolola pona nini te tovanda en famille tovanda elongo tosolola yango nga de Bundes na ye po tosolola na bino elongo po ezalaka kaka bongo basololaka kaka on ne sait jamais tosolola kaka boyoka nga pe soki oyo na ye nango na ye tosolola soki kosepelisa bino en tout cas bandeko nazosenga vraiment mingi bayanga bao balingaka nga bao bolandanga tangu na osolola boye tangu toyobeta bamasolo boye eza malamu mingi bokomaka mpe na bacommentaire bopesaka bavi na bino na se ya bacommentaire po ete biso batobeta masolo tozalaka mpe na susu na courage mpe soki oza na lisolo na yo koma na se ya commentaire ou bien benga ngai pesanga lisolo na yo comme ça na kobeta yango pe tokopartager ensemble na bato oyo bazolanda biso ezalaka kaka bongo bandeko bokommente pe soki critique ya malamu okomi na se ya commentaire tokotanga commentaire na yo bandeko s'il vous plaît bosabone po awa nde makambo awa nde solution awa nde masolo evandi pe baconseil evandi makambo oyo bolingaka wana na ye nango po tosolola ensemble en famille kandi nalobi mpo nga nasololaka na bato kaka en famille po tosolola en famille mpo nga bino mwana bato ya nzambe tata na ye kaka ndenge ezalaka po tosolola yango naosenga bino s'il vous plaît bosabone soki otombe par hasard na chaîne nanga kotala kaka koleka te abonnez-vous cliquez la cloche de notification po ozalaka tout le temps notifié soki nati makambo nanga ekomelaka yo mbala moko cloche de notification s'il vous plaît naza nango besoin bo cliquer yango pe bozala na habitude ya kopartager ka ba vidéo soki bozo partager ba vidéo eza nango ka façon pe ya ndenge tika ya soutenir pe moninga soutenir œuvre nanga soki o partager vidéo nangai bandeko nanga na eto solola lelo lisolo ya mawa likambo ya basi o ekomeli nteko na biso mobali oyo Caleb asali ya minene yango wana mokili nazotuna question tosunga lisusu bato tosunga bato te po osunga te ndenge moko kaka bato bazozongisa kaka baobeta tuka bato balikonga na mokongo mone de stage de balobaka eza kaka koya na kati ya koluka bato o bazali kosunga bato bandeko nanga na yebike bana nzambe balembaka kosunga te peu importe ata soki likambo yango ezoya ndenge nini bango basalaka kaka il faut tosunga po okolinga te kotika moninga na na pasi yango na ye kotuna kaka question tosunga lisusu to tosunga te
toyamba bato bandako na biso to toyamba te parce que cœur de l'homme est mauvais. Lelo na ekosola na bino lisolo ya ndeko na biso Caleb o asali moninga na ye e moninga na ye na kati ya France. Caleb o asali moninga na ye eza ya minene eza ya somo. Yango na olobake mokilo eza makambo ebele. Eloko nini nango ekomeli ndeko na biso Jacques. Ndeko na biso Jacques ayaki na ye azaka na poto. Avivaka na mwasi na ye na bana na ye mibale bavivaka na kati ya France bavivaka na poto bika biso bakongole mitulingo keka France bavivaka na France na mwana bana na ye mibale ndeko na biso Jacques avivaka na ye bien problème moko ezalaka te esinga mama tasi na vivaka na nga bien nazalaka na nga bien problème na mutu te nazalaka pe bien place na vani bato nyonso balingaka nga nazalaka na nga na problème na mutu te eye kosalaka ndenge ezalaka kaka mawa kaka tolokela bamawa mokili Caleb ayaki na France tant Caleb ayaki na France ayende bato nyonso bayaka na ngunda na ye ezalaki ke lelo fo benga 115 so benga 115 na bango po oluka place ya kolala eyaki kosala ke Caleb abengaka 115 po aluka place ya kolala mais na moi 115 azwaka mutu te il faut yo moko kolo nzoto o se débrouiller oluka place nini okoki pe kovanda okoki pe kolekisa journée ndenge ezalaka kaka sikoyo ngai eyaki kosala ke Caleb ndenge akendaka bwaka azalaka na 115 na ye wana nga na yebaka te ke Caleb asala kuma na poto aza camarade na nga tokola na ye camarade pe nga vraiment tozalaka na ye na Congo mais tango aye pe poto nga pe na yebaki te eye kosala ke Caleb ndenge kaka avandaka na ba 115 na ye wana avandaka kuna jour mosusu tokutani nga na Caleb na nzela na ba marché na biso ezaki na tango mwa ba été mwa ba tokuma na ba printemps boye bakutani na Caleb na ba marché na bango basombaka mwa ba biloko ba sol na ba marché ndenge ezalaka kaka tango bakutani na ndeko na biso Caleb bakutani na Jacques bayambani tango bayambani ndenge ezalaka kaka master okoma amewebisa ngate avant yeke oyo mata France a expliqué réalité oye azomona na kati ya vie depuis aya nga depuis na ya na kati ya poto kimia ezalaka te na mouvement na vie stabilité na kati ya vie na ngate nazalaka toujours kaka soki komi butu ifuna benga 115 po soki na bengi 115 te mobulu place a kolala eza te 115 soki aye azwinga meminga na hotel ba memaka na moi na ba hotel wana tolalaka kaka na pokwa na moi il faut bobima bo dégager botika ba hotel polele tokoma kotamba na ba sac à dos na biso na ba bilamba na biso na Congo parce que bazali ko autoriser biso te to bomba bilamba na biso na kati ben bato bazozala na mwa chance moke ezali bana basi parce que bana basi bazana surtout so ozana na bana nde bazo autoriser biso bato toza ba mibali eza vraiment pas loba peut-être que soki oza en couple mais soki oza en couple te ntinga oza en couple te moi cette cas na Congo en tout cas eza vraiment difficile mais comme ça okoyi pe ko arriver obengi na 115 mais 115 obengi wana aye na yete okobenga be bazo yamba ote ba complication ba question ebele nakomaki vraiment nakomi na pasi lelo na lala lobi na lala tokutana na marché na okeli ma otanga expliquer nga ke na komi na pasi place akola les ate ezami comme sous ko cascade mi comme sous na ba nzela na ba ria ba bis luka neti ba vanda rati ba 3h 4h okovanda ka wana bo nimbi tonge talaneli wana moninga skotango ba expliquer bongo pasi kaka ya komona ke moninga mobali azo souffrir moninga mobali azolala na babis moko 115 eye moko pe eyete ayokaki pasi mingi koyoka likambo ya boye ayebisi moninga na ye Caleb boye problème ezate ko ozo souffrir boye zo adresse na ngai yango mais benga ngana na téléphone comme ça na sono na madame soki madame na nga lobi oui comme ça nakoluka na bengo ya kovanda lokwa ngana sana ngana ndako za mwa munene na aka na bana mibale bana nga baza mikeba ko kosanga na chambre moko chambre wana ba visiteur na côté moi chambre mususu wana yo olalaka na ona kati mais il faut madame nanga azala d'accord tango ayebisi camarade na ye bongo akeyi kosola na madame na ye tango expliquer madame na ye boso kutu madame abatu aboyaki Christophe habite madame abatu aboyaki
madame aboyaki alobi non nga nalingi koyamba bato na kati ya ndako te, nalingi vraiment kimia na kati ya ndako na nga, nalingi corps étranger na kati ya ndako na nga te, nalingi nga moko kaka na bana nga tovanda. Okomi koyambia ya nani oke kolukaka lukaka so ba camarade no ya kala kotanga ka place moko oke kolukaka bango po oyamba oyamba mo na kati ya ndako na nga, place koyamba ba camarade no ezate, nalingi na nga na ndako na nga te, nalingi na kolisa bana nga na éducation ya eruti ya ezongi ya ekei boye te, akoya na ndako na nga te. Mwasi ya bato aboyaki, mwasi ya bato alingaki na ye proposition ya mobali nete, mwasi ya bato ayebisa ye mobali na lobi ke non na ndako na nga te. Mibali kaka nde basimpozaka, mibali kaka nde bazalaka asimposer aluki asala effort nyonso po mwasi andima proposition na ye eyaki kosala ke mwasi ayaki kondima azalaki susu na choix te, ifalaki kaka andima po kimia na ndako ekota. Tango mwasi andimi ayebisi mobali na bik ok problème eza te, lokola yo ozali kaka ko-insister olingi kaka camarade na yo bolimbisa mwa moke. Ok, lokola olingi kaka camarade na yo aya kovanda awa eza problème te, mais ngai na boyi na ngai nalingaki nde nga mona vana bana na kata ndako olenda kuna ngai na banda ko yamba yamba eloko ezo sala onini eza vertige ndako munene mtezo sala yo ou bien eza nini mutu ezo sala yo nga nalingaki na nga na vanda kaka nga moko na bana na nga. Mais lokola on insister lokola pe yo bike yo po ya kapoto ba edaka ona batu problème eza te aya kasi kovanda, mais na moi aba novanda na kata ba na nga te, na moi abimaka aya kaka na butu kolala ole na kati ya journée mombe ya moi avandela nga na kati ya ndako. Mobala bi ok problème ezate, mais au moins to sunga ye wana za vraiment ami na nga vraiment d'avance tokola na quartier mo tokola na place mo to tanga na classe moko ko expliquer nga ko souffrir na ye na koki ko supporter ko souffrir na ye te, yango moni na sengeli lokolo ndimi merci beaucoup na luka ba coordonner ya camarade na nga na pona benge aya ko région de son na kati na ndako tokoma kovanda na ye elongo. Condition comme ça, condition oyo lobi ke aya kaka kolala na butu eza nango problème te na kosola na andima condition wana comme ça poto luka kaka moninga chaka mutu au moins na butu ata na moyo lobi ke abimaka na ye na moyi problème ezati na moyi akoma na ye kobimaka. Bandeko mokili to vanda eza makambo ebele nazoyeba te na mokili oyo to aider batu to aider batu te, to aider banani po to vivre bien na se ya moi oyo, parce que tozoyeba te nini ezokoma, tozoyeba te mokili ezokende wapi, tozoyeba te mabe euta wapi, mokili eza makambo ebele bandeko, nazoyeba te so tosala nini, totambola na bokebi bandeko, tozoyeba te soki mokili soki elingi nini na se ya moi bandeko boyoka lisolo. Nga nalinga so nazoloba na expliquera pa ata mwa moke malgré to explication yaka na suka, mais ko expliquer mwa moke ndenge kaka po bo comprendre makambu ezokendele. Mobali wana azaki abengi siko camarade ne madame aza d'accord, madame alobi okoki koya. Tango ye na ndako azaki na ba condition ya ndako wana bayebise balobi na ndako na biso na moi place ya kovandaka na kati ya salon ezali te, yo obanda koya kaka na butu kolala na moi otikaka ndako na biso polele parce que ba visiteur na biso pe mususu bakoki koya kaka yo na butu oyaka kaka kolala ndenge ezalaka kaka. Na début bapesaki condition na bandeko ndeko na biso pe mobali andimaki na condition, mais au fur et à mesure akomi kovanda bango mingi amesanaki na bango ndeko wana na début tanga yaki abimaka na ya kaka na pokwa, mais azaki na ba respect moko boye bino mo bokoki ko imaginer te au moins soka ye amoni botemisa ba fulu amemi ba fulu na kyo bwakela bino o wongo ko somba ni ba biloko ba sengi pesa ngaba somba no ba biloko ba mai banini akia somba mai bango ba mona esko ke no mutango pe azomi pesa na biso boye mutango pe aza motema malamu boye mwasi akomi kokitisa siko motema omoni kaka biso basi ozalaka bamitema mombo surtout so oremarke mutu aoyede yo na misala mutu azosungo na bapoubele banini mwasi akomi kokitisa motema yebisi mobali na bi mawe nde toopima ye biloko olia boyaka kolala toomema lisumu ya pamba tala na depose ye bapoubele na kuti bapoubele nyonso atoki yango ake kobwaka ntango ayaki kutu na butu wana namoni ça sert à rien topesa punition ayaka kaka na butu kolala des fois pe
mutule msusu pe place otambola ezate to diminuer peine peut-être que pe na moi akoki pe kovanda kata mingi te mais akoka pe kozalaka pe to pesa ke biloko kolia mobala yebisi mwasabi ngana yebisaki ngana yebisaki ke na tozala na bon yo boyaki yango na boyaki discussion na yo na ndimaki na nga kaka condition ezala kaka ayaka na butu lokola yo moko olobi lisusu ke ayaka na ya ata na moi kovanda opesi pe privilège akoki pe koliaka fufu eza problème te bakomi kovanda bongo mobali na yakenda Jacques akendaka mosala na pesi kombo Jacques po bo comprendre eza vrai non na été po bo comprendre Jacques akendaka mosala ndenge Jacques akendaka mosala moi sona akoma kotikala na Caleb na kati ya ndaku na moi Caleb aidaki na moi misala mike tututu ndenge ezala kaka bande ko mokili makambu ebele malgré tout ne bande kotikala ensemble Caleb azo aider na moi ba poubelle ba kosoma ba biloko ba nini nde ezala kaka Jacques ayaka na butu eloko ekoma est difficile na kata ndako ezaki Jacques soka na butu azokoka ko satisfaire moi si na été azokoka ko satisfaire moi si n'était soka yazalaka kaka fatigué bakosala moi si natama un mois basta la eloko te parce que Jacques aza tout le temps fatigué alors et comment qui ko déranger moi si na comment ko déranger moi si na ah yo Jacques yo chaque fois ce kanga na ko simbo ozalaka fatigué siko jour muznini oyo okozala pe que non lelo na fatigué te lelo vraiment nde lelo et kozala jour nini parce que tout le temps so na ye ezaka ko na sali o musama kasi lelo to simbi ba mire boye lelo to mati beto so Jacques ane ko sa musala ba échafaudage donc to ba ke musala ba maçonnerie ba o ba idara ba maçon ba construction wana musala na batu ba yebi yango ezaka musala moko makasi koleka ezaka musala moko boye soki vraiment oza makasi te ombana okana ebandeli okima siko Jacques abande ko sala musala wana bande konangai moi ça comme ko déclarer mbeto nazo koka lisusu te to vanda no be un mois to sala ke loko te za ebele olibala nini eblo kande biso basi to zalaka mobala zala ko asepel ça moi cité parce qu'il y a lobby aza fatigué azo kokate des fois peut-être ça la ka effort muke na ba week-end mais vraiment ezalaka vraiment mini na ndako te moi si sikoyo tangu amoni ke mobala azo sala ngote mobala azo koka ko nini te akonde kaka ke kamara Caleb akomi ko vanda moi na ndako akomi na ko séduire Caleb akomi ko sala effort ko yena Caleb babima alobi ke ye alembi na ye azokoka lisusu te azokoka sukokanga posa te aokoka sukokanga motema te mobali na ye azabibima azali benani kobo e fatigué mobali na ye tout le temps azala kaka fatigué ye alembi azokoka suko supporter na ye susu caprice ya mobali na ye te akomi obligé à céder na ye parce que mobali na ye ki kobo e fatigué na ye ekomi kolembisa ye bande konangai boyoka makambu nde ekomi kokende mabe boyoka makambu ekomaki kokende mabe na kati ya ndako ya Caleb makambo ekomi kokende mabe mingi mwasi akomi koséduire na ye na ndako ya Jacques mwasi akomi koséduire na ye Caleb alobi mobali nazo sepelisa ye te alobi mobali naza tout le temps fatigué apesi komo mobali ne kombo kobo e fatigué nga na okoka siko supporter na ngai te na okoka na nga susu te koza ko passer na situation ona mobali oyo mobali mobimazala ka fatigué nga nazo koka susu te nga na lembi akomi koséduire Caleb akomi Caleb na ebandi ya bandele na ye koboya ani koboya ayesi Caleb abino nazo koka ko arriver soute mobile na ngazala tout le temps soka yazala kaka ya kolemba ti Caleb yaki ko sopa boule bandeko Caleb eko sopa boule mokilo makambe belé Caleb asopi boule akomi ko bimana mona mwasi wana akomi ko bimana mwasi ya camarade na ye soki camarade na ke musala bango batika na kata ndako batikali ko sala fête ya bonne année batikali ko sala o bakoki ko sala bisengo na bisengo mobale na Jacques aepsinga eloko na remarkaki mwasi na ndenge atungisa nga abana na Yesu ko tungisa nga te to vivre na biso bongo sikoyo tangu ekoma ike Caleb na mwasi na makomi ko bima ba changer bon ba stratégie mobala bi a remarqué lisusu ke Caleb soki ya na kata ndako Caleb azaka na ndako te Caleb sala loka abima ki na yepe azana ndako te omona Caleb ya kokota na kata ndako po ebima lokola azalaki te aussi le temps journée mobimba fête ya bonne année bango mibale na kati ya ndako Caleb na fiwana bande ko boyo ka disolo tasi de bunda ezalaka bongo na ko kotelema monument te na bujara bo supporter na aussi le temps ezande ba jeune bango soki neti Caleb par exemple a remarqué que community to ba community no ba 18h
Caleb oyebisa siko mwasi bon ngana sala kwa na bimi na kei po mobali tanga oya akutanga na kati ya ndako te. Donc bakomaki na bango kosala je wana, bakomaki na bango kobouge kosala mo eloko wana de façon que Jacques a remarqué que Jacques a timbate. Kaka bomba vivra bon mobile pe a remarqué que eloko mabe te parce que tango ya yaka akutaka Jacques te après so 10 minutes Jacques a okota. Cela veut dire moi ça zakana ye mona ndako atikalaka na Caleb na ndako te. Moi pe akanisela Caleb mabe ke ovanda na mwasi nanga journée mobimba ezate. Jacques wana kaka na mawana ye ayebisi Caleb abi camarade nanga olovanda ka boye olosanu ya kobima okenda ka kotelinga na boye na opeso mukanda nanga oluka mo musala mo we ata musala muki ata ba 2 heures à 3 heures dita po okoka pe ko s'en sortir okoka pe ko zwa ata moi quelque chose lokola otika mwasi na Congo kuna po okoka pe ko tindela kai parce que yo mukanda na awa esi eza ya kosila po na moni mwenga ko bano kabela ko mbongo te ponga pe na sana nga mana ngote mena peso ka mukanda nanga lokola nga salaka na moi mobimba ti pokwa yo obano salaka ta ba partir ba 17h obimi ok Caleb pe aboya kite andimaki bande ko na ozonga na lisolo mena pesa ka moi conseil amke bozela nga moi muki 1 minute na ozonga ka siko. Nazongi bandeko. Caleb aboyita ndimaki. Andimi. Alobi ke problème ezate comme ça nakomara kokendaka musala. Bandeko cœur de l'homme est mauvais. Mokilo eza makambo ebele. Caleb akendaka na musala so na mukanda ole avandaka bon ba pesa privilège asala ata moi 4 heures dita mo boye ole azala kaka na ndako. Ok, mobali so ake musala Caleb basala ka fete ya bonane na mwasi ya batu basala ka fete ya bonane bazo sala o balingi ko sala bazo sala nyonso mais mobali ya mwasi wana apesa ye mukanda malgré tout ça mokili makambo ebeyekandi na lobaka mokili mawate okoyeba mutu akosala o mabete Caleb basungi yo Caleb ozalaki mutu ozola na kati ya ba 115 ozoyeba ndenge okoki kosan sorti te moninga lokoti yo na nzela ozalaki na se ya malili place akolala ezali te bapesi yo esika ya kolala papa boni motema mabe boye kanisa ata esika kolala o bapesi yo boyi kokanisa yango okomi kobima ata soki mwasi na ngai koseduire yo ou bien ifale kobanda kokimaka ta po ata soki pe ofundaki mwasi na pa alingaki awangana mais ata kokimaka kobimaka ta na moi kozongaka na butu yo préféré okoma kobimaka makangu na mwasi ya camarade na yo camarade oyo apesi yo esika kolala apesi yo biloko kolia pe apesi yo mukanda osalelaka pona nini biso bata mokili toza mitema mabe boye pona nini biso bata mokili vraiment tozalaka na mawa te biso bata mokili tomonaka te ke tomonaka pe bolamu te pourquoi tomonaka bolamu te moninga sali yo malamu moninga lokoti yo na pasi ozalaki kosouffrir ozolala libanda obosani nyonso wana tiko tokosunga batu ndenge nini soki biso tu tozo se comporter na motema mabe ya boye tokopesa confiance na nani parce que batu nyonso biso opesa confiance ezosimba te tokopesa siko confiance na biso na nani cœur de l'homme est mauvais bandeko boyoka pasi pe souffrance oyo ekotaki na kati ya libota ya ndeko na biso Jacques Caleb asali ya mine na bomi libota ya moninga Caleb abomi libota ya moninga Caleb akomi kobima na mwa mwasi wana atandi ngakendaka musala mais lokali tiki ya bandaka musala na 16h avant mobali na koma ye asalaka déjà bolingo na bango na mwana mwasi wana mwasi ya Jacques ba voisin na bango ya immeuble bakomi komona suspect bakomi kotuna mobali tozomona mwasi na mutu moko boye bazobimaka ne yamo bazoseka bazosimba na nzoto aza nani mobali na bino aza cousin nanga aboyeki koloba camarade apesi valeur alobi aza cousin même na église bakomi komema même na église basambelaka soki batuni bango oyo nani na ba dimanche nde bakendaka église akoyebisa bango ke
cousin nanga apesaki ye valeur apesaki ye lokumu alingaki te ke bato bayeba ke azali kaka mwa camarade mpo ayebaki déjà ke non soki na bino nalobaki aza camarade congolais alingaka te koexplike motu ke camarade ekokoma profesie ekobima camarade boye ezongi boye mati besongisongi ekokota nabimise kaka cousin nanga mpona makambo ya kisongisongi na kati ya foyer nanga ekota te. Malgré tout ça, Caleb azalaki na mawa te bakomi kobima ye na mobali wana. Mwasi antanga remaka komi kobima na Caleb mingi akomi koluka pe kaka abunda na séduire mobali na ye parce que ata soki mabeli kambo ye etimba te erevese te. Po mona kaka ke cœur de l'homme est mauvais, motema mutu eza mabe, motema mutu etondi kindoki, motema mutu makambo ebele bandeko. Mwasi akomi kosala effort ya koséduire mobali po babima po kaka ye asi aremarkaki ndenge azobima na Kalebi akomaki déjà na retard yango wana akomi kosala effort ya koluka koséduire mobali na ye de façon que mobali na ye akweya po abambela ye zemi ayebisi mobali na ye non ça fait longtemps tozosala eloko te mobali alobi tasi eloko wana akomponaki te nga mpe na sopi boule na sopani nakomi kosangana na mwasi nanga mikolo wana azoforce nga azopesa nga bolingo orke mwasi na ye asakome na zemi ya Caleb ndenge mobali ya bato abima akendaka na ye mosala bango basalaka na bango feti na bango ya bonane ye na Caleb akomaki déjà na zemi na ye na libumu alingi sikoyo aluka apakola mobali na ye ber amoni ndenge apakola mobali na ye ber te il fallait ki akosaka mobali na ye ke a séduire mobali ne de façon que mobali ne a sopa boule po babima bombale pona a couvrir Caleb bandeko mwasi akomi na zemi ayebisi mobali na zemi lokola mobali pa mona ekaza mwasi na ye ndako problème eza te mais mobali abi na debi na saki lokola mwa doute mwasi azoyebisanga tant azoyebisanga ya zemi na tant tobimaka tozala vraiment nga na ye vraiment mite parce que aza mwasi nanga oui mais mwasi na expliquer que non nzoto nanga vraiment fatigue na okoka te na omema nazosala misala ya makasi misala na osala na kobimaka na yo chaque fois nazokoka te mwasi ayebaki makambo nanga nyonso to wana ayebaki problème nanga nyonso to wana ayebaki difficulté nanga tout oyo nazalaki na yango ayebaki yango na tumoye tobima na ye vraiment mingi ebandaki kozala te mais madame oyebisanga komi na zemi bamwa azoyebisanga nazomona ona doute mais loko aza mwasi na balaki ye aza mwasi nanga nakoki kokanisa ye mabe te mpo namona ye mpe na mabe te moye nakanisele eza te mabe eza te nazalaki oblige nandimaka zemi wana nandimi zemi wana bandeko tobokolaka zemi zemi mpe ekokola ntango zemi ekokola madame akei kobota ntango madame akei kobota nazalaki oblige nazwa congé ya maternité mpo tovanda na ndaku ensemble biso na madame naluka kozwa mpe temps ya koyede mpe madame ndenge ezalaka okoremarke eloko ya mabe te bebe mpe so abotami moke moye mpo oyeba te ke elonge ekokana na nani elonge ekokana na nani toyebaka biloko wana kaka soki mwana akoli mpo soki mwana aza moke moye bino boyeba ezali te bandeko boka likambo ya somo mwana komi kokola komi kokokisa inane ndenge ezalaka kaka mwana tanga akokisi inane mbala moko bakomi kokende église tango bazokende église mobali abi eloko namonaki bizarre eza bato bazoyebisanga mwana kitoko akoli akokai na cousin na yo bato bakomonisanga mwana akokai na cousin nanga na miso ya bato moye na sopa boule eza te mpo nayebiki aza cousin te nga nayebiki aza camarade lokola neti bato baoloba nanga boye il faut nasalaka effort na beta yango kara de façon ke erevese te mais nga na motema nayebi kaza na ye cousin na ngai te aza camarade na nga mais koma bato bakoki banda kokanisa ngai na mutu oyo azali camarade aza cousin te bato bakomi kokokanisa mwana na nga na cousin na nga ndenge nini eloko wana esala nga mpasi makasi mais nabi bon tant mosusu bato bazalaka mpe na basentiment mosusu po basepelisa bino omona kaka soki bamoni bino na eloko baolinga basala balobela bino boye mpo esepelisa bino nga nazwaki yango na cadre wana mais nazwaki yango na cadre ya mabe te malgré tout ça ekomaki kodérange nga mwa moke komona bayebisanga ke mwana kokani na cousin aussi le temps nga moko
papa ya mwana na telemi wana mais bato bazoloba ke mwana ko kataka ne babi ki tasi de bundes mwana ko kana mutu mususu mwana ba voisin et ça la ka moi passe comment ba ko yebisanga ke mwana nga ko kana cousin mais aza cousin te aza des camarades na ninga na nga na valoriser na miso bato ole na bimise lokola cousin na bimise camarade na bimise lokola camarade na bimise cousin mais bato ba ko kanisaka mwana nanga na cousin oyo ndenge nini mais nga na tata ndako naza vraiment komona yango te nazomona vraiment kokokana wana vraiment te mais bato libana soki atokuta na ta bato ya quartier ata banani omona boloba na nga kaka mwana akokani na cousin na yo ya mwana mpo lokola bango bayebeka ke aza cousin ekoma ekodérange nga nazokoka soki kocomprendre te nakomi sikoyo kozwa sikoyo image ekomi koyela nga sikoyo ya nde bavoisin bakomi koyebisanga ke tozomona mwasi na yo azalaka tout le temps soki oza te babimaka na moni intimité basimbanaka na cousin na yo na nzoto eloko wana sikoyo ekomi sikoyo kozongelanga na motu nde bato bande koyebisanga na nde kotia tembe nande babi ke mwana kokani na cousin ekoki kozala bakoki kozala bango baye basalinga jete to likambo moko te babimaka bango balesanga na yeba te ou bien koma eloko wana ekoma ekodérange ngai omona otuna mwasi po ndeni bato so toki ata mwa église toni boya bakangi ya kokani na Caleb eza nini omwa mwasi so nalobi kabe mwasi akopela balongwa balingi kaka kolandela bavi ya bato bakokanisi na Caleb nini wana balukaka batiaka mwa nani babebisela nga libala nga to batiaka songisongi entre biso mibale biso na Caleb toya bandeko te si yo na Caleb oya bandeko te siko omona okoka na Caleb ndeni mwasi ale kokanisi kosupporte susu eloko wana te azalaki oblige akima église ayebisi mobali na bi église na baolandela so mingi nga na kokende susu église wana te mwasi akima église bandeko mwasi alingi susu kokende église te azomona ke soki ake église ekorevese parce que ye asi asali mbeba mabe na ye mpe masumu na ye asali ekomi komona na polele mwasi azokoka susu kosupporte yango esusu te azalaki oblige il faut akima église wana pona azala à l'aise parce que kokanisa ye ekomaki koleka azokoka susu kosupporte ne bato bakokanisa bebe na ye na cousin eza te madame ayebisi mobali na bi nga na kokende susu église wana te nalingi na ngai susu te bato ya église na baza songisongi baoluka babebisela nga libala na nga na ovanda na nga na ndako mobali alobi mwasi ntango ami koinsiste boye aza mpe mwana moke te ke nga na force na makasi tokokende kaka ntango ye aboyi natiki ye nga na bande na nga des fois so naza na nga na ta nazokende na ngai église mwana yebisi Caleb non biso tokende na so église peut-être nani motungisa bana misato baotungise biso tokende na so église bokende église to église ka ebimi kabe bote boza bien obike boza makila makasi mwana bino mwa boboti na bebe kitoko alandi vraiment cousin na makasi nakomi komona okomi koshoke ngai koma baokokanisaka mwana nga na cousin koma bazokokanisaka ye kaka namonaki ekomaki trop so osoli na mwasi otuni mwasi munoko makasi mwasi azolinga kondima te mpe mwasi na nga azolinga kutu ata kotikela ngai tana loba te namonaki ke non lokola ekomi boye lokola mwasi azolinga soki kotikela ngai tana loba te aolinga mpe nga na diskite te nalandela mpe te nalukaki mwa bavie na nga mwa mikro tozalaka na bango tosolaka na bango bien nameki koexplike bango likambo wana bavie na nga babi non lokola bato nyonso baokokaniseka na cousin en plus mpe nani cousin bozala ngo mpe ye na kati ya ndako me oyebika aza cousin te aza camarade na yo luka zwa journée mosusu zwa repos kokeye mosala te zwa bana misato nakeye kosalisa bango test ADN oyeba kaka vérité ole obanda kotatonaka ndenge ozotatone bandeko nazalaki na choix te conseil bapesaki nga wana ifalaki nasalela yango mpo nazwa kimia nazwi bana na nga misato na journée oyo nasengaki repos na mosala nayebisi madame nabi pesanga bana kobeta mwa to natamnaki olesa mwa McDonald poso nayebisaka mwa sikila kosesa mwa nani test ADN madame alinga te alinga bota ba incompréhension ebele nakosi madame nanga ke naoke kolesa bana McDonald pesanga bana nabetisa bango toure bandeko boyoka likambo ya somo mobali ake kosalisa bana test ADN akomi na bana na hôpital batali nani na ye na ya bana ekokana te mwana kaka bana oyo baza bana eza kaka mibale abota bango avant mwana oyo ya misato baokokanisi na Caleb wana mwana wana azali mwana ya mobali na ye azali mwana ya Jacques te bayebisi test wana ezali nani ezali ndenge moko na ya yo te donc aza mwana na yo te mobali esalaki ye pasi
koyoka makambo ya boye, koyoka ba resultat ya boye, koyoka likambo ya somo boye. Azwaki yango ameki kosola na mwasi, mwasi alinga wangana abimiseli mwasi ba papier bandeko, ayebisi mwasi nakedaki kosala test parce que nakokai su ko supporter choc te, bato bazolo bananga ke mwana kokani na cousin, mwana kokana cousin, mais ngana on anda kutoyebi ke aza cousin te aza camarade nanga, alors kokokanisa wana na malesu ko supporter yango te, nakendaki jour na isa ko kenako kelesa bana McDonald, ezaki McDonald te, ezaki na ndeko ke kosalisa bango test ya ADN. Na test na salisi bango nde na bana nyoso to asina sesi bango test mi balende balobi batoza bango nini moko, mais mwana oyo asuka oyo azali mwana na ngai te. Mwasi mobala yebisi mwasi yebisanga verité na yeba mokolo mwana oyo noki te na kobomona ndako apenga na kende prison soko yebisinga verité te. Mwasi akoka lisusu azali susu na choix te ayebisi mobali ne verité ke eza mwana na yo te, zemi wana eza zemi ya Caleb aza innocent, ngamo mnande ko séduire ye, ngamo mnande ko bima na ye parce que na mande su ko arriver te, yo bande ko linga ko simbanga te, tout le temps soki kaka na ye pa na yo okoyebisanga oza fatigué oti musala ozomi ko kate tout ngana ko kana ngaso ko supporter su ko vana ngamo ko boete yango nazaki obligé na séduire Caleb poto koma ko bima na ye pona nazaki su na choix te. Mobali asilikaki makasi, asiliki abeti mwasi, Caleb itanga kokuta wabeta mwasi, mobali alinga sangisa na Caleb abunise, Caleb akimi, ase renseigner ke mobali ayebi vérité ke bébé wana za bébé ya yeta za bébé na ya Caleb. Caleb akima, mobali aporta Caleb plainte bandeko, makambo eza na maboko ya mbila, Caleb place akenda yebana te, azapi na mukanda ya malunga te, soki mbila kange akoki ko riske bak zongisa yeba refoulé parce que mukanda o azanango ezaba mikanda oyo ezalaka na assurance te, ezaba anatanda ba pesa rabadu po batala dossier no ba traiter soki dossier ezokende malamu. Ye Caleb ayebeki mukanda eza ya malunga te, baloko tio na pasi oye susu ko abije na kati ya ndaku ya bato bandeko lisolo ya somo likambo eskwele ndeko na so Jacques yango na komi na suka ya lisolo nazo pesa conseil ya mukuse avant to kabwana nabino bandeko na kopesa conseil na tous les trois personnes on oti ko beta lisolo nazo banda na mobali ya ndaku po yemi azali tête azali chef ya ndaku to banda na ye papa ya bana yo yebaki bien ke basi bazalaka compliqué, basi nyoso tout neti ngamba dinazaka bongo te, basi bazalaka compliqué papa oyebaki yango. Yo kokutana mobali na nzela, kokutana camarade na Congo kuna buse botangaka na ye, est-ce que ozaki obligé na vie ya lelo na mikolo ya lelo meme na kati ya ndaku na yo okokaki kosunga ye, okokaki koluka kosala ba démarche, okokaki koluka peut-être olukele esika moko be ube olukele ye doublure ya ndaku moko bete ya studio avandaka kuna comme ça yo opese mukanda salaka po abana kofutaka ndaku wana. Est-ce que ozaki obligé fo meme na kati ya ndaku na yo biloko mosusu basungaka yango te, basungaka nzambe te, basungaka biloko mosusu na vie te, okosunga na bisunga-sunga, okosunga na makambo oyo ekomemiso ngambo sans oyeba bisunga-sunga. Papa lisusu na apesa susu conseil mosusu bavandaka na mwasi boye to vai na mwasi presque un mois osimbe te soki mwasi ezaka fatigué soki mwasi abangaka nzambe te, soki moza na mwasi ayebi komi respecté te, suka akosala kaka bêtise wana ndenge omoni. Ata mboyi mwasi nozi mwasi mosusu comportement na wana soko changer te ya je suis fatigué okozala kaka na problème wana soki mwasi wana yebi nzambe te pe mwasi naza mwasi ya posa ya nzoto po basi nyeso tout ke bakoki kosala yango, mais basi ya posa ya nzoto bakoki kaka ko se comporter de la sorte. Na kokoma siko na mwasi yo pe mama yo kaka nde bayaki kaka na mutu na kati ya ndako boye mbala moko yo osopani oboyaki na debi oboyaki na debi esiko eloko okanga déjà motema c'est que ça a déjà kindumba, c'est que ça no déjà ndumba, c'est que se comporta déjà bon na CCC, c'est que ça déjà na caractère malamu te pour ceux que zaki na caractère vraiment ya malamu ata soki ba ina mutu na ndako etalio na nini mama yo etalio na nini yo kende koluka o séduire mutu abatu po bokoma obima na ye etalio na nini etalio te ata soki mobali na yo wana ye amemaki na ndaku asengaki yo liboso yo boyaki opesa ba raison opesa wana eza raison te ke okoma ti na niveau o séduire mobali ya bato o séduire okwisa ye parce que yo ozaki na posa
Osololi te mama, osololi te boye te, osololi mabe, osololi obeti mabe, osololi mabe vraiment. Ata posa yango ya nzoto yango. Baloka yo to nini. Okoyi kokanga mo eboka o bazala kutu akabwana mobali akenda soki quelque part ye paza quelque part balukaka bakutana mais moi c'est naza toujours na elika akutana mobali na ye azosala pe eloko te azosala pe kindumba te avandi bakufaka. Bango baza basi te to baza batu te. Tolukaka même biso ba mama tolongola eloko oyo soni oyo tozosala oyo bosoto oyo ezosala kitoko te tozosala bien te et ça bien ta place monte et sopa biso. Pourquoi est-ce se comporter pour biso ba mama? Pourquoi? Est-ce que tu es vraiment obligé? Tu es obligé, il faut que tu sois mobile il faut que tu séduis ton camarade mobile, il faut ça kindumba. Okoko vanda c'est tout ça passe ça que loko mo bezana o ya mukuse après po esili nango. Tu es obligé quand même, il faut que sois mobile yamba mutinanda il faut que okoma na nani wana. Okoma na kobima na camarade mobile na yo. Ezaka te osai mabe osopi. Essaye kitoko te. Nandenge meje ya voix normal boy. Osali bien te moi maman oyo. Oropesa c'est quoi ba mibali wa pesa so confiance ndeni so ba ki solo oyo parce que ba mona wa kansala on dirait lokola biso nya surtout basi tozo se comporter bongo. Ba kansala ndelo lokola biso nya su basi toza bandumba. Po osaliana ezaki ndumbo za mwasi babala ki na mbongo peu importe ta mobala ngana ndeko simbote mais lokola bala ki na mbongo o fallait ka ko kanga motema il fallait ka ko ou bien o luka solution ya mobile na yo soki mukongo zo tezo déranger bo luka solution ou bien soki musala neza makasi o boluki a luka changer musala zo musala moi perte pour ko s'en sortir mais pas jusque là quand même ya ko se comporter de se comporter siko obomi libala na yo obomi réputation na yo. Moi c'est ni yango mobali nini ya kolinga moi si nazava na yo mobali nini na kolinga poso bakika lisono te moi si on a te moi ça na se comportera mabe muto kolinga ozala te pe muto kolinga va na kozala te des fois il faut arrêter na makambo buzo ba mususu quand même nde balobaka ke moyaka mo ka fingisa ba yakanye so donc moi si moko ofingisa basi nyoso boyete toza na mayele na mituna so bandeko to banga nzambe. Mobali nini akosepela vraiment bandeko. Mobali nini akosepela amona mwasi na ye atambola na mwasi ya lolenge wana olimbisa moke. Muto osepela zate. Madame s'il vous plaît place ozali sozo kangai. Osolo li mabe. Nakoki ko bwa kelo ba fleur ta place moko te. Nakoki pe ko sepela ki na eloko sali. Osali bien to solo li mabe makasi osolo li te. Osolo li te. Osololité. Comportement au moins au sali au se affiché vraiment yangote. Tant on a qui lisula na bi nzambe biso basi pourquoi qu'on se comporter boy? Pourquoi qu'on a la boye? Hein? Donc yo eza le quoi batu pondu batu pembeni yo ntabu vanja donc motema nezo ko supporter te il faut liaka pondu wana. Donc yo moi si moko fingisi basi nyonso. Comportement yangote. Si comme mobile nazo koko na mbete mobile nazo fatigué luka sala moins effort luka ou bien luka ba o meme hôpital ou bien zo ba traitement ya bokoko c'est tout moko ko sa ba biloko sali wana te sali kitoko te et sali bien à ta place moko te sali bien te sopi yo et sopi yo limbisa. Et sopio mama, et sopio. Na yoke on a mis na estalinga pasi comme on a biloko aboy. Donc ne ce que pas muto ba lokoti yo. Ozaki loka ko lokota papa boni boy. Ozaki loko mo ba lokoti ozanga na ovale ozanga na otina. Place ko vendre zate. Ba yoke li o mawa. Ba pesi o valeur. Bino batango ki bolinga kaka bato ba nyokola milimo na bino. Bato ba olunga ba opesa bino ba valeur ba zo respecter bino bolinga ba respecter bino. O ba dekola na ba 115. Ozo souffrir. Des fois ozo na ba ria ba business ba métro. Place a okende zate. Moninga mobala lokoti yo. Alobi te moninga na nga otokola na place moto tanga na classe moko. Na ko kolinga jamais ko yoka ko mona souffrance na e. Na ko ki ko ka souffrance na ete.
aluki apesi yo esika ya kolala, apesi yo mai ya komela, apesi yo mokanda nosalela yango papa. Po ani kolelisa bato boye, po nani motema mabe boye, okuti bato na foyer na mo bazalaki bien. Oye kopanza foyer ya bato. Oye kopesa baninga pasi na foyer na bango. Oye kolongola esengo oye evandaki na foyer ya moninga. Oye kotiela bango pasi, oye kokabola bango. Siko bato baosunga bato ndenge ni so bawaki lisolo oyo. Bato bakosunga bato ndenge nini na niveau ya modèle ya boye. Na niveau ya humiliation ya boye. Na niveau ya kimotema mabe ya boye. Osololi te papa, osololi te. Boye te. Na vie batambolaka boye te, to tambola na vie malembe. Moninga soka sungi yo, moninga so apesi yo ya kolia, apesi yo ya komela. Cela veut dire asepeli na yo, cela veut dire apesi yo à considérer yo. Pourquoi pas payer yo pour qu'on considérer? Pourquoi pas payer yo pour qu'on pesa épée chance? Donc il fallait qu'il y ait un moninga mabe atika o libanda. A obetele lisolo mais a saboter na yo malgré tout lisolo na mais yé azana ekuna te aluga na yo ki na obenga onde nga eza malamu. Donc ndenge ya zui courage ya kozwa ko meme na kata ndako na yo asaki mabe. Donc il fallait katika na yo. Bande koto lingana. Moninga soka sungi yo seka lingi yo. Pona nini boye? Pona nini so ba kongole tozaka na mawate? Pona nini so ba kongole to linga ba sunga bisote? Pona nini so ba kongole to linga ka opesa bato pasi? Kozikisa motema bato. So na bi ba kongole aka ya pamba te na ba ngolais. Nya ba Brazzaville. Na to ba africain. Ou bien mokili mobimba. Parce que mutu na mutu ba mokili mobimba bato bazo se comporter pe mabe baza ebele na mokili. Bato peut-être ba se comporter très mal baza pe ebele. To banga nzambe. To tika mabe parce que eloko esami oyo eza vraiment kitoko te, esalami kitoko te, esali bien te. Ngata sita on a yoki on a epesika passe na leli. Nabi comment moninga mwasa ko se comporter boy? Comment moninga mwasa ko se comporter lokola nyama boy? Ko se comporter lokola zoba boy. Ok ko pepisa libala na oyo mobala bengi na poto apesi yo lokumu, apesi yo valeur. Ozo préféré ok ko bebisa libala na pona kaka posa ya 1 minute. Oyo ko mata 5 minutes te. Esali pasi pe na mawa. Bandeko to banga nzambe. To banga nzambe bandeko surtout biso basi. Biloka bozo komela kaka basi o kaka o mwasa sali boye abimina boye mibali pe basala na bango mais mingi ezo sala makaka pona ba mama. Basi. Tonga ramboka yo ba ibesa soki basi batonga ramboka te to ko changer pe loko wana to ko pe ko balola to ko pe ko tonga mboka. Est-ce que ndé baloba slogan na effectika la kaka bon to ko changer pe stratégie te to ko pe ko longola pe loko wana mutu ya batuti to ko pe ko loba pe non stop biso pe basi foto tonga mboka to ko pe ko sala yango. Pourquoi ko se comporter boy? Pourquoi ko sala bakambo ya mawa ya boy? Nga soko zaki ndeko nanga mama makambo sali na kolobisa ote eza makambo soni ozaki epa na bino na Congo kuna le mususu ozoteka soki nini so makala so makaso oke na bama nkenge nyozo prier pour nzamba peso nani asunga mobali no na poto abengisa yo mobali wana sali effort peut-être ma prière bande ko prier nzamba yo keli yo mawa les lions de la tribu de Juda yo keli yo mawa a côté la motema mobala sa ba démarche pour bengiso mais na poto basi bavanda ki ya forme ya ndenge na ndenge okote le mana bango te mobala bengisio mama okomi na poto boti bana mibale na vie eza lewe le ba na vie ya bato eza lewe le ba okoki ko mata pe okoki ko kita santé pe na biso za rappel lewe le ba lelo ko kozana santé malamu lobi pe ko sala pe réussite ya santé. Oza na mobile nanda ko peut-être que les gens mobile personne santé zo tungisi ako kasu ko zo mingi te comprendre. Tant to bala na balobaka eza les meilleurs et pour les purs de to balani. Siko biso ba mama to linga kaka les meilleurs to ko linga pe les pureté. Comment to ko supporter kaka les meilleurs et les non les purs? Pourquoi? Il faut qu'on supportera tous les deux. Tant que là ça na babak balobaka bien ozo bala mobile na pour les meilleurs et pour les purs. Et pas pe abasi yemi bal pe même. Tobala na ka pour les meilleurs kati et là pour les pires. Les pires ils allaient sur les problèmes na kata ndako. Situation est difficile. Mobala comme impuissant. Mobala za sous na mbongo te. Makambo ya musala ezo simba lisusu te. Côté finance ezo marché te. Ba pire na biso yango wana.
Si vous pouvez supporter, peut-être supporter car bonheur. Non. Les meilleurs et les pires, il faut qu'on supporte nyonso. Attends, on peut non comme qu'on bela malade comme qu'on sumba na bilamba. Yo moi soza na pona ye parce que comme si qu'on a situation où on dirait que le bail est pour les meilleurs et pour les pires. Aux gens à droite ya koloba que non, nga le comme pour les pires, nga na ko supporter les puretés, nga na zaka pour les meilleurs, na ko supporter ba pire ote et talinga ite, oluki osa l'effort, oboya mobali na yo. Boy nzamba ko pambola ote. Ba o basala ka yango ba komona nzambe te. Elo kana lo baka yango mbala na mbala. Ba o bazo bala mabala ka pour les meilleurs mais pour les pires te boko mona nzambe te atozo simba Bible ya munene. Atozo mona njele kwa yonde mutebi kotanga Bible malamu ko mona nzambe te. Pour eloko moi ça sali ezali eloko balobaka ke a respecter les puretés. Mobala oko ka soute osa musama kasi santé zo simba soute zo permettre te yangwana amonike moyenne zwaka osumi exacte parce que Moussa na osala ekomisinga vraiment fatigué, je n'arrive plus peut-être na ko banozo atambala mort na week-end mais à chaque fois na ko kokate maman mobala boyo tazaka na bolingwa lingi yo lingi boyete yo lobiki ngana kokoka boyete ngana za mwasi ya kovanda boyete soki ngeya eza ya tovanda kaka bena ko préférer na bima libanda sikoyo depuis ka ozaki bima libanda te ubi obana ko bima na moyibi obanda ko bima na moyibi na koloba pe na bato bavandisaka na bandako bato soki bazosunga bino bandeko botika kopesa baninga pasi ozalaki kosouffrir ozotelengana balokoti yo bapesi yo nani valeur na misu ya bato balokoti yo balobi ke non aza ndeko tosunge po toyebi lobi na ye te ebongo eloko oyo ozongiseli bandeko na yo nde yango wana eloko oyo ozongiseli bato balokoti yo nde yango wana bozosisa bato posa ya kosunga moto ata soki alingaka sungo ayoki lisolo na nga oyo bato miba ozala susu na posa kosunga bato te bandeko botika eloko oyo botikaki motema mabe oyo balokoti oyo basungi yo mpo misusu bazalaka osungi ye akomi kobima na nani na mwana na yo osungi ye akomi kobima nani na mwasi na yo osungi ye soki ozalaki mwa mwasi mobali akomi kobima na moto bolokoti botie na kata ndako biloko wana eza bénédiction te eza lipamboli te totika eloko wana parce que soki tokokontinue nango tokomona nzambe te vi na biso ekozala vi moko mokuse mingi parce que tolingi considérer makambo oyo Bible ezoloba te ezaki conseil gratuit na yaki kopesa bino na poko ya lelo bandeko na ye kofinga mutu te na ye koloba pe mabe ya mutu te tasi de bunde ezalaka nango tribunal te ezalaka nango pe RTNC te eza nango kaka toyaka na soka kosolola na kati ya ndako nanga na ye natie kamera nanga na ye tobeta masolo na ye tosolola mpona moto akokaka ye moko te moto azalaka na besoin azala na bato celui qui c'est ça piqué connaît bien mo bobakisi nalobi na mutu te nalobi peut-être na critiquer mutu nalobi peut-être nalobi mabe moko be pona mutu mais eza kaka tout juste des conseils na pesi na ba oyo bazalaka batio na kata ndako bayokeli yo mawo bandai ko souffrir yo ye ko bebisa nde na ye koloba na bino biloko tobo eza nde égoïsme po wana pe zo continuer na ki égoïsme biloko tozobo eza nde ke bayambi yo na kata ndako okomi moyibi okomi koyiba bakolo ndako mbongo obi okomi koki kotonga tonga bango na ba voisin wana nde tozoboya bayambi yo na ndako okomi soki oki kotonga tonga so bakolo ndako peu importe ata so likambo ezali solola na bango tika komema yango libanda ya kati ya ndako wana tika komema yango oki kotonga tonga bango parce que okozwa pe bénédiction te komona nzambe te omono ya na poto kala vino ekendaka liboso de po nini keto kala bele kosali eza punition makasi o mipesi na vi na yo okomono ya poto zwaka mukanda te vi ekendaka liboso te rien ne marche okobunda ezo simba te pona eloko oyo sali luka osolola na luka osenga mobali moninga na mobali Jacques pardon parce que de l'autre côté ezaki faute na ote moi ça expliquer lobi ke yé mo mtane ko séduire yo parce que bande suko ko supporter makuya te moi ça expliquer yango luko senga moninga na Jacques pardon bo luka bobongisa po ete anomalie wana elongwa po bozonga ata bozala susu nde bozalaki te au moins senga pardon parce que moninga mobali azolela na kombo pe bazolukiso na l'état afundi yo na l'état
abi vomi ozonga Congo ata oyaka na sima na ete me na eloko sali akopini yo bakozongisa na Congo aza kolukisa yo eza lisolo na eleno na kati na poko ya lelo bandeko nakomi na wana suka ya lisolo na ngai nayebi ke lisolo oyo ekoteya ebele ekoteya mingi bazwi mpe implice na lisolo oyo bandeko bopartage yango bopartage komela baoyo baza na baignorant bazwa mayele na bavi na bango bazwa mayele na biyamba salisa mutu na distance pembe na ndako na ote parce que mabe okota bopartage pe na komi na suka video na nga bandeko bo like video ba ono ba like te pardon s'il vous plaît bo like avanga na kende bo like bo partager bo tinda yango partout pe soki video tombe nango par hasard soki na no s'abonner te abonnez-vous soki abonné cloche de notification pour bo sanate soki o check cloche de notification ozala tout le temps notifié de bunde si soyez na masolo aye na ba conseil okozala mbala moko wana pona olanda ngai bon attendeur sali oza na mato ya koyoka yoka motema kondima andima soki omoni ke il faut yo obanda koyambaka n'importe qui oyambi camarade oyambi so nano pese kombo ya cousin etali yo okokuta na likambo oyo ekomeli Jacques bozwa mayele mituna bino esala pe conscience nano esala tokutani na prochaine numéro ndenge ezala kaka epai ya Tasi de Bundes po awa masolo nde na ba conseil nde makambo pe bobosana ko s'abonner te ko partager te pe bo like ba video po ngai likambo na muntu te o aza likambo na nga etali aussi sango yo moko ndenge kaka ozobundana ndenge kaka ozobanda yo moko ndenge pe kaka osisa po ngai